DMTV, bilile kamalo bana ebele. DMTV toujours en avant. Alandia DMTV mbote nabino esengoza ya biso ya koyeba ke bozali belo boza kolanda chaîne YouTube nabino DMTV oyo memela kabino actualité mais ba analyse pe sur ba sujet d'actualité ba faits sociaux topé ba réalité ndé tozo vivre ngo actualité le lot tozali jeudi le 23 juillet 2020 boyebi yango FCC oyo ezali majorité na parlement oyo ezali pe coalition zali na pouvoir na coalition na cash ya Félix Tshisekedi ba kanaki ba sala marche na bango lelo pe ba marchaki ba bimaki mais marche wana ezalaki ko banda la première rue voir Sendwe et sengelaki na bango ba plonger kaka boulevard Saint-Douanati bazui triomphal ba continuer tina palais du peuple pour que ba kokautika mémoire na bango mais police pe kangaki en tout cas et cadreki palais du peuple pour empêcher bango ko atteindre objectif wana alors marche wana lolenge lekani makambo ebele lobami autour ya marche wana alelo bato FCC msusu balobi bato bazalaki au moins 1 million oyo bayaki ko répondre présent en marche wana mais vérité ezali qu'effectivement il y a eu des milliers de personnes qui va répondre présent na marche na bango ya lelo oyo ba tomonaki ba drapeau ya ba parti politique ebele oyo ezali membre ya FCC hein ezali vraiment très visible déjà na première rue limitée na place juste na croisement ya Sendwe na boulevard Lumumba ba sangana kiwana ba kutana kiwana po ba banda marche na bango et tomonaki que ba lieutenant ebele ya Joseph Kabila bazalaki na tête ya manifestation na ko banda la numéro 1 ya FCC ezali Nehemi Mwilania ou azali pe le dernier directeur de cabinet ya Joseph Kabila mais lisusu Ramazani Shadari ou azali numéro 1 ya PPRD parti politique pe ya Joseph Kabila azali pe candidat malheureux à l'élection présidentielle marchouana et s'est déroulé donc dans l'avenue Sendwe pe il fallait qui et kokakosuka na boulevard disons na palais du peuple alors on a proposé bino bolanda moi court extrait ya marche yango bomo na bino moko ndenge nini bato bazalaki et bon na simato zonga pour que tu poursuivre analyse na biso je rappelle que bozolanda DMTV soko zana no abonné te cliquer comme abonné ko bossa na te ko cliquer na petite cloche de notification pour apparaître juste à côté. Suivons, nous revenons tout de suite après. Voilà, Bolandi, moi, court extrait, wana ya marche, wana nous a illustré. Marche Salemi Lelo. Je rappelle que pour la battue, PPRD va rassembler qui au moins 1 million de personnes. Mais surtout, total, tronçon, wana zali tellement mokoussé que bah chiffre, bon, bazali quoi avancer, c'est difficile de croire nango. Réussite, oui, batou bazaki en tout cas est belé tel que Babili les autres témoigner. Mais pourquoi na marche ya PPRD, bah soupçon zalaraka ke bakabola kambongo, que bango batou bayaka naturel. Pourquoi Naba marche Nabango Zalaka Bongo c'est vrai, Naba marche Nabango to sentaka vraiment que une organisation hein, était mise en place. Vous sentir Batubazoya, Naba Kaliko, ba t-shirt, ba drapeau, eza belé. Vous sentir vraiment que loko yezali spontanéité, ça. Vous sentir que Batu préparer qui est loko. Donc événement Zala qui préparait pour le bapena que za population ndabimi na balabala ndenge to comme on entend wa IDPS to na
ya Lamuka wana ozomona pena que non eza ba militant ya parti X pena nde baye et misusu ba non militant peut-être o basombi parce que na ba marche ya FCC en tout cas bato ba soupçonnaka ke baliaki ba mbongo et d'ailleurs eza kutu tozolo ba en l'air teza ba image zo circuler na ba réseaux sociaux neto nazo proposer bino siko botala bozomona na image wana mutu moko zo kabola mbongo na ba réseaux sociaux bien évidemment zolo ba mara ke za na cadre ya marche ya FCC puis mususu bozomona même na moko na drapeau ya PPRD bazali ko welela soki mbongo soki pe mususu ye na liste kombo ezalaki te donc créer mbutu na mwa ba extrême ki okaka bokolanda wana je vous propose bolanda ensuite tozozonga bobo sanate bozolanda DMTV yo mtozana na abonné tozosela nini s'abonner na chaîne oko s'il vous plaît kobo sanate cloche ya notification ko apparaître à côté cliquez pe wana okoma notifier dans la prochaine vidéo to mettre en ligne tolanda et bongo na sima to zongi pour que to continuer le son na biso à tout de suite. Boti kolanda moi illustration ana moke bomoni que finalement Batou quelque part toujours ba soupçon au balobara ki FCC et biloko naye a organiser kango batiaka mbongo en jeu pona kofuta bato parfois et créer quand même ba bitumba baza ko welana parce que ba yokani teta msuna mbongo ou bien mbongo bango basatanda ki bazwa ezali mokende tozomona wana alors hypothèse wana ndenge lobamaka ki FCC marche naye d'abord to soulever le fait que to monique ezali vraiment bien organisé dans le sens que ba militant pendant baye balati ba t-shirt bazana ba drapeau pene belo zomona ki ya ba parti belo moni fonaki misu ba t-shirt pena ba koma na ba kombo soit ba leader ba ko soutenir donc vous sentez une organisation moko spontanéité ça vraiment parce que na marche pour okangisa 1 million okangisa 1 million na ba militanté il faut kangisa 1 million na ba militant na yo mais beaucoup plus na population pour ce ezali kaka ya ba militant bozana mino mokie donc pour attirer population il faut makambo yo za ko benda wana et ko kakoza makambo ko za pe ko intéresser peuple ngo pour que ko karobima to mona par exemple Jean-Pierre Bemba salaki mingi ba critique ki wa longwe Gombe akei bon na mona pena te marche nini bandaka pe vraiment na Gombe akei na changu yo kei mais yo pe kende changu zwa ba tout ce ko bo banda ko kita donc to moni que même FCC sali yango te ba suki na bango kaka na croisement ya Sendwe na boulevard Lumumba donc na première riba bandi ko kita distance moko mukuso yo beta nango dada sans problème alors likanisho akolobakere moko ba pesa mbongo pourquoi est-ce que toza ko kanisa bongo et bien parce que ozomona que parmi bango bato ba ko manifester eza mutu mususu ayebi même pas pourquoi est-ce qu'il ko manifester ayebi même pas pourquoi est-ce que ba appeler à manifester tenez Olandi par exemple Némi Moulania o yazali mokonzi ya FCC Némi Moulania ye azali kolobake FCC eza ko marcher parce que entre autres eza d'accord qu'une partie de la coalition puisse s'arroger tout le pouvoir donc Némi Moulania pratiquement na Ramazani Shadari ba lobby à peu près la même chose c'est-à-dire que Félix Tshisekedi o azali moko ya mutu ya coalition azali ko s'accaparer ba pouvoir nyo surtout et comme ko gêner bango Ramazani Shadari a utilisé kutu ba popo moko sans kolata bagan ya ke ina kolobake manifestation na bango zala qui ko viser pe ko désapprouver la dérive dictatoriale de Félix Tshisekedi donc a traité Félix Tshisekedi d'un dictateur siko bolanda moko ya ba militant ya parti moko bo a ko manifester ba tuni question sur ko manifester nini bo ka réponse naï en tout cas ça mawa bobo sanate bo solanda DMTV on tozana abonné te cliquez comme abonné cloche ya notification ko bima pembe nous cliquez pe wana nyonso dans les bons kitoko tolanda bon tozongi tout de suite après Tomoni on a marche objectif ya marche na bino eza nini
objectif na biso tozo soutenir kaka mboka na biso na ba loi nyonso tout ne va changer yango objectif na biso sala yango betambola donc yo moni place bazolinga ba changer ba loi tozomona parce que ndenge ezolekana te baselwa minaku na makambo mosusu nde bazolinga batelema yango biso sepele yango te toujours marché mpo mboka na biso ekende toujours liboso yo ozosoutenir loi ya minaku naosoutenir yango te osoutenir yango te jamais nakoti kosoutenir yango mais minaku aza moto ya FCC yo mpe oye na marche ya FCC mozosoutenir yango te aza motu na kati ya FCC mais baloi oyo ezobima na baronsard makambo nyonso tosoutenir yango te towana berger mboka ekende tout droit. Ok, merci. J'ai suivi la contradiction qui est ici. Voilà, donc Boti Kolandaye, Moutoubazak au tout n'importe quoi manifester, pratiquement il y a manifester pour la raison où IDPS n'a la mouke manifestaki. Boki ndenga lobby wana ye ayeko manifester pona contre balo ya minaku contre Ronsard Malonda bolandi ye boki ndenga lobby muto ya FCC oyo ba konde FCC ba lobby ke bango bazo manifester contre ba dérive dictatoriale ya Tshisekedi bazo manifester pour na coalition bango bazo nga ba s'accaparer pouvoir nyo surtout ça dit que ba leke la baninga do ba leke la bango ne esprit bango pe lokwa ba bato esprit ba hôtel melango sikoyo militant o bango ba benga ke ya ko manifester ba expliquer qui na yete pourquoi est-ce qu'azoya kotambola siko ye azo pesa raison kotambola oyo la muka na IDPS et pesaki qu'est-ce que vous comprenez là-dessus donc toujours comprendre rien osko so to landia ngonde to comprendre que to bia c'est que muto yo akende ko manifester peut-être pour la location peut-être pour balaka qui est quelque chose ndenge to moni na ba image to la examino précédemment wana yango loko to lobby ba manifestation ya FCC pour la nini spontanéité zalagate pour la nini toujours sentir que ça téléguidé télécommandé que tout est préparé c'est vrai basen na bango bato ebelende to moni na mo tronçon mukuse wana mais soki to lobi pe to comparer ce que photo penze ezali mais Némi Moulania sali na déclaration na mususu a lobby que marche na bango ya lelo ezala ki peut pas prouver que bazaka na majorité na ba institution te bazape na majorité na balabala koseka boseki mais allo bien donc réalité ya mboka na biso yango bomo na wana nde masolo zekende mais constat mususu to sali to moni que police d'abord effectif à police ya kina moké comparé na manifestation salemaki ya UDPSP ya Lamuka effectif à police ya kina moké batie barrage à liboso na niveau à rond-point ngabi na ponga biwana. Juste na fin à boulevard CN2 pour Kota Siko triomphal mais malgré barrage na bango batie wana to moni que ba militant ndambu voire même na ba cadre minene ba réussir ko leka pe ba komi na terrain zaka juste en face à stade des martyrs d'Otoloba terrain où ya boulevard triomphal wana ba koma ki wana comment et pire encore bango mutu ba violer zone rouge wana où police a kangaki mais police a beti ata gaz lacrymogène mon côté. Ce qui n'avait pas été le cas dans la marche il y a UDPS puis dans la marche il y a Lamuka. To conclure nini. Wana tikibino moko boko ka conclure ce qui ezali nini. Mais en tous les cas batu ya FCC en tout cas mingi ba sexy biso ya tolandi o mususu alobi en tout cas Lamuka avait marché. Le FCC a marché mais l'UDPS avait cassé. Si vous avez aimé, like, n'oubliez pas de commenter, tout ce que la à travers les commentaires. Mais surtout, s'il vous plaît, vous en abonnez, vous êtes cliquez comme abonné à la chaîne ODM TV. Comment parmi bandeko tozana bangwa yo sala bien kobo sana pété cloche de notification ko apparaître juste quand soyo s'abonner apparaître à côté ou cliquer wana pour comment ko zoba notification à la prochaine vidéo te remettre en ligne et donc to kuta na prochainement mais tobo sana té to tiki habitude na biso wana té à ko sensibiliser par rapport na coronavirus maladie ezali malgré mon konzambo ka longoli état d'urgence poto zoa souffle poto respirer maladie ezali to ba komi batela na koto saka ba mesure barrière ndenge ba ebisaki na biso to respecter kosokola maboko eza pour l'intérêt na biso et puis boyebi que prévention ezali seul moyen efficace to nango poto mi batela na maladie oyo. Merci beaucoup na bino bo pesi biso mwangonga bo mwata na bino pour que to koka ko sali solo oyo t'espérer ko kuta na bino prochainement na sujet mususu pourquoi pas botika malamu. Au revoir.